Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Ozali elonga na ngai. Libanga oyo bato babwakaki kasi yango lelo etongi ndako. Kombo na yango Yesu Kristo Nazareth. Voilà na tongo na lelo topusani lisusu epai na yo, mabota na biso nyonso. Toye kokumisa kombo na yo. Toye kopambola yo mosantu ya Israël. Po yo leki na nkembo. Voilà bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Zamba pambola biso. Biso banyos tozwi libaku ya kolamuka na tongo na lelo. Na kati ya présence Nzambe. Na kati ya 5 matins d'adoration. Et pa oyo nini Nzamba nyamema biso dans une autre dimension de prière. Voilà la raison pour laquelle na se adoration oyo bien-aimé dans le Seigneur. Tolonga kito expérimenter lisusu loboko ya Nzambe na lulenge mosusu na kati ya bomoi na biso. Tika moto moko epai ezwami bien-aimé dans le Seigneur. Obanda kotonda Nzambe pona makoki oyo asali biso na yo. Tozwa libaku ya kolamuka lisusu na tongo na lelo. Yebisa ye ozali libanga na talo. Libanga oyo bato ya mokili babwakaki kasi Nzamba lokoti yango nde simbi ndako. Ozali moto oyo bato nyonso bapesaki mokongo kasi uta na yamba yo na kati ya bomoi na ngai. Nabengama mwana na Nzambe mpe nazwa bomoi na seko. Yawe topesi yo merci pona tongo kitoko pesi biso Seigneur. Tolamuki na makoki na biso mokote kasi tolamuki na makoki na yo Nzambe. Yango na papa tala ngonga kitoko yango biso toyaki nango epai na yo. Koya kobonzela yo. Kopesa yo merci parce que ozali Nzambe ya makoki nyonso. Libota na ngai mobimba. Pe bana nyonso maombi epai tozali. Tobwaki mabolongo na biso na se pona kopesa yo merci. Pona kotonda kombo na yo. Pamba te oza mosantu. Obongi likolo na nyonso. Yawe totondi kombo na yo. Merci pona pema na ya ofele. Merci pona makoki pe makasi Nzambe pesi biso. Yawe tozongi na se ya présence na yo. Toyeko sanjola kombo na yo. Toyeko kumisa yo parce que tu es merveilleux. Nini ya biso topese pai na yo soki merci te. Ndima na yo kozwa lokumu. Ndima na yo kozwa nkembo na tongo na lelo. Pamba te toza reconnaissant liboso na yo. Nzambe ya makoki nyonso. Ete oyo nyonso biso tozali. Kolo ezali yo nde moto ozali si biso. Yango tala Seigneur Dieu de gloire ngonga malamu oyo biso tozwi Seigneur Dieu de gloire. Na kati ya présence na yo. Toyeko tonda kombo na yo. Toyeko kumisa yo parce que ozali Nzambe ya makoki nyonso. Yo nde nkolo na biso Yesu. Papa topusani epai na yo mosantu ya Israël. Tonetoli kombo na yo. Topesi yo merci parce que ozali Nzambe na bomoi. Moko te aza lokola yo. Moko te asalaka bikamwa lokola yo. Pambolama na yo Nzambe makoki nyonso. Netolama na yo nkolo. Voilà bien-aimé dans le Seigneur tosambeli epai na Nzambe. Kaba tongo lelo. Kaba 5 matinée oyo epai na Nzambe. Yebisa Nzambe pendant ces 5 jours. Nzambe alobela yo. Nzambe azala na yo. Kolo amimonisa penza na kati ya bomoi na yo. Ochange lolenge ya koadore Nzambe. Omona lolenge mosusu ya kokumisa Nzambe. Tosambeli na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Obongwani te ozali Nzambe toyeko kabe pai na yo 5 matinée oya prière. Yawe yo lobela biso. Zala na biso Seigneur bongo la biso. Yawe na nzela ya adoration oyo Père tomona yo lolenge mosusu. Na nzela ya adoration oyo Nzambe papa tovanda na yo. Tomona yo pe tomona nkembo na yo. Seigneur tala ngonga malamu yango ye. Père de gloire tomikabi pai na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe makoki nyonso. Nzambe alola bien-aimé de le Seigneur kabangonga oya prédication epai na Nzambe. Nzambe alobela yo lisusu kola mimonisa na kati ya libota na yo nde tosambeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire papa ngonga malamu yango biso tomitiki epai na yo tosengi présence na yo tosengi molimo no mosantu tosengi ngolu na yo Seigneur Dieu de gloire kotambola na biso ebandeliki no suka Nzambe papa tomikabi epai na yo zala na biso mimonisa na kati na biso Seigneur Dieu de gloire. Tolingi to simba yo, tolingi to bila yo, tolingi to tambola na yo. Na nzela ya mateya lelo, mimonisa na kati na biso. Na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth, kolo ya makoki nyonso Nzambe alola, papa oya sangisi biso encore na kata présence na ye, de to sambeli biso bansolo kola moto moko tolobi. Amen. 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 Voilà bien-aimé de le Seigneur, tika to betela Nzambe na biso lisusu maboko makasi, epa izwami na tongo na lelo betela Nzambe lo maboko makasi kola mpambola yo. Kola pambola libota na yo, kolo azala na yo. Voilà topesi Nzambe tata merci. Pona ngonga kitoko Nzambe apesi biso na kati ya présence na ye. Papa mama tolingi tokumisa Nzambe. Tolingi topambola Nzambe. Tolingi totonda Nzambe na kati ya famille na biso. C'est vrai bien-aimé dans le Seigneur topanzaki déjà ba publicité na biso bisika nyonso, topanzaki déjà affiche na biso bisika nyonso. Pona koyebisa biso que tozo tambola selon la voix de Dieu. Tozali na 5 matinées de prière.
et pas une base à partager na biso sur la puissance de l'adoration. Bien-aimés de les seigneurs, selon la définition yaba français balobi na biso, la puissance c'est un pouvoir d'imposer son autorité ou la probabilité potentielle, la capacité d'un acteur d'imposer sa volonté à un autre. Tu vois comment on a que bien de les seigneurs, lorsque bazali kotali sabiso sur la puissance, izali makoki oyo moto azali nango yako imposer autorité na ye, to ezali makoki, ezali botondisa miyamoto, to ezali ba capacité oyo moto acteur azali nango yako kokako imposer volonté na ye. Nazui référence ya Jean chapitre 4 epai otomona ki Jésus alingaki a imposer volonté na ye epai na femme samaritaine pour que ndeko oyo atika komi soit moto na likambo oyo etali ezali likambo oyo etalaki puis ya mai oyo ya Jacob kasi esengelaki aindima koyamba Yesu na kati na bomoi na ye akoma kotambola na Nzambe. Alors que puissance ya adoration, bien aimé dans les seigneurs, puissance ya adoration ezali ko résider na kati ya capacité na yango ya ko transformer mitema na bato, ya ko attirer présence divine et manifestation ya puissance ya Nzambe pour la guérison premièrement, pour la délivrance et aussi pour la victoire likolo na ba problème na biso. Tozali bongo ko se concentrer na oitali ba valeur suprême ya Nzambe na nzila ya bolingo na ye. C'est-à-dire que ezali eloko ezali ko s'exercer sur la louange et la soumission totale epai na Nzambe. Toza komona bien aimé de les seigneurs, puissance ya adoration ezali ko transformer ba préoccupation na biso en foi. Bien aimé de les seigneurs, toza mona puissance ya adoration ezali ko changer ba habitude. Et ezali ko se manifester par une vie de victoire et de fruits concrets. Oyo ezali ko monisa manakata bomoi na biso allant au-delà ya ba simple musique pour na ko toucher essence même ya être. C'est-à-dire lorsqu'on parle de l'adoration, ezali lo yembo te ya malembe, mais kasi ezali au-delà même ya lo yembo. C'est-à-dire c'est une vie qu'on amène devant Dieu. C'est un cœur oyo ezali na posa ya komona Nzambe. C'est pour dire bien aimé de les seigneurs que ce matin na kati na milulu otolinga ki teto mime pa ina Nzambe ba loyembo parce que tokozala ba hypocrite ceux qui tokomima ba loyembo pa ina Nzambe parce que toko comprendre que lelo même ba loyembo na biso nyonso ezotalisa beaucoup plus kolela na biso ba manquement na biso. Or Dieu n'a pas besoin ya ba manquement na biso parce que il connaît déjà tous nos besoins, mais Nzambe en a besoin d'imiter na biso. Voilà la raison pour laquelle bien aimé de les seigneurs que ce matin tu me mets pas ina Nzambe imiter na biso. Tu me mets pas ina Nzambe ba posa na biso ya kulia na ya kolata te, mais tu me mets nde mitema na biso et pas ina Nzambe mitema o ezali ko sopana, mitema o ezali na posa ya Nzambe, mitema o ezali face ya ba problème, mitema o ezali na posa ya Nzambe, mitema o etondi na posa ya komona Nzambe. Voilà la raison pour laquelle bien aimé de les seigneurs ce matin to bandi déjà kokota na kati ya thème na biso pour nous faire voir la puissance de l'adoration. Ndeko papa, ndeko maman, yo moto ozwaka adoration lokola simple moment ya koyemba na koyebisa oke lelo banda komona yango au-delà. Pourquoi? Parce que l'adoration c'est une prière profonde où ezali ko mema eza ko rapprocher mitema na biso epai na Nzambe pour amener des choses epai na Nzambe. Voilà, je me pose la question, quelles sont les manifestations de cette puissance? Ba manifestation ya puissance o ezali nini? Et là, quoi, liboso, merci na bande ko bozi ba papier na ba bic bozo koma, malgré qu'il est matin, tu dois aller au travail, mais ozo koma quand même. Nanga kine biso ke et là, quoi, liboso zali kotali sa puissance, manifestation ya puissance ya adoration nanga ta présence na moto, nanga ta na vie na moto. C'est parce que ezali d'abord ko benda présence ya Nzambe. L'adoration bien-aimé de les seigneurs attire Dieu et les anges, et là où il est, une puissance extraordinaire se déploie. Bisika oyo Nzambe azali bien aimé de les seigneurs, puissance ya Nzambe ezali ko se manifester.
ezali ko attirer nzambe za ko kitisa ba ange vers nous pe ezali ko tali sa puissance moko ezali extraordinaire o ezali ko se déployer na bisika o baza ko adorer nzambe na kata chambre na kata salon na kata famille na kata mutuka na kata musala bisika baza ko adorer nzambe iza ko kitisa nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, na kata bomo ina yo yekola ko kitisa nzambe, yekola ko mona nzambe. Deuxième chose tomoni, c'est la transformation intérieure. Mbala mingi na te ya kana yebisa kabiso sur la transformation intérieure. Puissance ya adoration, izali ko transformer biso intérieurement. Comment ça? Parce que ba préoccupation na biso et comment ka ko diminuer, ba dépendance ancienne est commis surmontée et il y a un bouleversement et bandi ko s'opérer. C'est-à-dire que lorsque makambo o ya biso et bandi ko kwea, ba préoccupation na biso bandi ko diminuer, ba dépendance ancienne na biso et to bandi ko surmonter yango, pe to bandi ko bouleverser makambo. C'est alors ezali ko talisa ke adoration na yo est comme une puissance. De la même manière que l'adoration est comme qui ko surmonter ba conflit, ya ba Yuda na ba Samaritain, là ezali ko monisama ke adoration et salami na nguya mingi. Troisième chose pour na lelo, balobi na biso que la puissance de l'adoration amène la délivrance et la guérison. Bien-aimé de les Seigneurs, toujours mon que puissance adoration, ils allaient ko apporter les biso guérison, na libération, na ba situation dit difficile na katabomo na biso. Voilà la raison pour laquelle toujours fongo la Bible na biso lelo, toujours soit bien-aimé de les Seigneurs, 2 Chroniques chapitre 20. Litangeza pinza mulai to kokende nango ndambo ti semaine mobimba, mais lelo par la grâce de Dieu to tanga banana verset 1er que nous verset 5. 2 Chroniques chapitre nayango 20 verset 1 que nous verset 5. Je lis la Bible au nom de Jésus-Christ. Après cela, les fils de Moab et les fils d'Ammon et avec eux des Moanites, des Maonites marchèrent contre Josaphat pour lui faire la guerre. On vint informer à Josaphat en disant: une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont à Hatzaton Tamar, qui est en Guédi. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Juda s'assembla pour invoquer l'Éternel et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. Josaphat se présenta au milieu de l'assemblée de Juda et de Jérusalem dans la maison de l'Éternel devant le peuple, devant les nouveaux parvis. Alléluia. Bien-aimé de les Seigneurs, abazotali sabiso, il y avait un problème. Ba roi ebele ba sangani pour na bakende ko bundisa roi Josaphat o yazalaki mokonzi to azalaki roi ya mboka ya Juda. Bien-aimé de les Seigneurs, lorsque baeko apprendre et pas ina Josaphat sango oyo, batali sibiso ke Josaphat lorsque a eu information, baeko ebise ke etuluku na bato ba sangani bazali koya penepene na yo na ngambo mosusu pona baya ko bundisa yo. Bazalaki banani basangani bakonzi ebele na ba armée na bango, na ba mpunda na bango, na ba biloko na bango nyonso basangani na yango pona baya ko sala nini, baya ko bundisa Israël. Tomoni ke armée moko immense, ezali kota de l'autre côté de la mer morte, ezali ko déclarer guerre et pas na Josaphat. Certainement bazalaki na kati ya ko bungama déjà bandakala, mais Josaphat a yeba quitté. Mais tomoni ke effroi et lati Josaphat et azalaki parfaitement justifié. Et ici, tout le monde a que Josaphat a publié jeune, pe a bengi peuple mobimba, ya ko se rendre na temple, et pas y obakende ki ko sambele pa na nzambe. Alléluia. Tout le monde dit qu'il s'agit ici de la troisième prière d'un roi na kati na Bible. Donc, tout le monde dit d'abord prière, il y a roi Salomon, tout le monde dit prière, il y a roi Asa, et tu comme on a sous prière, il y a roi Josaphat, ou bazali bato bakende ki ko luka nzambe. Bien-aimé dans les seigneurs, et lo konini to komona awa. La première des choses, ils allaient que na kati ya bitumba, na kati ya ba problème,
Josaphat accueilli d'abord koluka nini présence ya Nzambe. Aluki présence ya Nzambe a attiré Nzambe vers bango pe pona abanda sale kosa nini ko banda ko exposer problème na bango epai na Nzambe. Deuxième chose oyo nini biso tomoni que Josaphat a transformé intérieur na ye. Makambo ezalaki ba préoccupation na ye, makambo ezalaki ba dépendance na ye, makambo bandaki kosala manakata na ye a bouleversé yango par une foi. Alléluia. Donc mwana Nzambe sengeli oyeba keno adoration tango zo sala ngondele na kati na vie na yo à tout moment. Premièrement ozo bengisa Nzambe na kati bomo na oza ko attirer Nzambe vers yo, et des deux ozali ko transformer ba émotion na yo, ba appétit, ba crainte, ba peur na yo, ba comme si ozali ki intérieur na kati intérieur na yo obandi ko transformer yango et comme occasion de foi puis comme moyen de prière pour na yo pour na ko kitisa Nzambe na kati bomo na yo. Donc, il faut comprendre plus tard, bien aimé de le Seigneur, que à travers la prière et à Josaphat, et bien qui guérison puis délivrance na kati na bango. Pourquoi? Parce que az tombola kinzambe, apesa kinzambe et sikanaye. Et troisième chose, donc au monde ezaki changement et perspective. Tout le monde awawa Josaphat azui sango ya makambo komeli bango à rendre problème moko futile face à la grandeur de Dieu. À encourager même un peuple mobimba, à pesi bango même na persévérance ya koluka Nzambe. Voilà bien aimé de le Seigneur, pour na lilo, c'est que je voulais te dire sur la puissance de l'adoration. Celle-là va au-delà même de la chanson, elle va au-delà même de nos mélodies. Pourquoi? Parce que c'est un cœur qu'on amène devant Dieu, un cœur qui était plein d'amertume, qui avait plein de combats, un cœur qui avait plein de tourments, plein de questions, mais lorsque tu tomboli Nzambe, lorsque tu pesi Nzambe kiti avant dans kati mitema na biso, akomi mokonzi, akomi kotambola, akomi kosala nyonso pour na biso. Bien-aimé de le Seigneur, chacun de nous azana ba roi amoréen ba monite ba nani liboso na ye et izo senga te ke biso tout le mato bunda, mais senga to sala recourir pa ina Nzambe. Voilà bien aimé de le Seigneur, ce matin, tu zonge pa ina Nzambe na biso, kolo na biso Yesu Christ en Nazareth. Nzambe makoki nyonso oyo amembiso na kata présence na ye. Papa tike pa izo amibiso to banda bien aimé de le Seigneur ko expérimenter puissance ya adoration. To banda ko expérimenter puissance ya adoration na kata bomo na biso. E bando tombola loboko na yo, bando tombola mongongo na yo. To banda ko adorer Nzambe na tongo na lelo. To ebisa ye Seigneur mosusu lokola yo azate. Alléluia. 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 Alléluia, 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 Yoza Nzambe. Voilà bien aimé de le Seigneur Yesu Christ en Nazareth Nzambe na kati bomo ina biso. Topusani epai na ye na tongo lelo to banda ko adorer Nzambe liboso ya makambo nyonso oyo pe bien aimé de le Seigneur ki ko telema na kati bomo ina biso. Liboso na makambo nyonso ki ko longola présence ya Nzambe na kati bomo ina biso. Ngaki moto moko na kati na biso banda ko reconnaître grandeur ya Nzambe. Moto moko na kati na biso banda ko tombola Nzambe. Banda ko netola Nzambe, banda ko pambola Nzambe na yo, banda ko élever Nzambe na kati bomo na yo, banda ko tcha Nzambe na kati sika na ye. Bien aimé de le Seigneur, je sais pas na tongo na lelo la mukina nini na ebité na kati motema na yo eloko nini yango ivanda ki bien aimé de le Seigneur. Donc to pusane pa ina Nzambe biso nyonso. To mema mitema na biso pa ina Nzambe. To mema mitema na biso pa ina Nzambe. To bandi ko élever Nzambe pambate lo sambo oyo ebanda ko transformer kati na yo. Lo sambo oyo zo sala na tongo na le bien Seigneur ebanda ko ma puissance ya Nzambe ebanda ko faire résider ba capacité ya Nzambe ya ko transformer mitema na biso ya ko attirer présence ya Nzambe ya ko mona ba manifestation ya puissance ya Nzambe na kata ba mo na biso na tongo lelo bien aimé de le Seigneur na ebisa papa pe mama moko to pusani pa ina Nzambe pona to luka victoire to pusani pa ina Nzambe po ete bien aimé Seigneur tu ba problème na biso nyonso ezala susu na nguya moko te yebise papa na kokanisa ona nani. Alléluia Jésus. Yozambe nanguya
betela tanzambe maboko. Nakokokanisa yo na nani, ozali bika mwana. Oh papa yo nde ozali bika mwana ngai, toye na tongo na lelo na kata présence na yo, toye kotonda kombo na yo mosusu lokola yo aza te. O nzambe ya makoki nyonso, yawe nazopambola kombo na yo, yawe nazotombola yo Seigneur Dieu, mosusu lokola yo aza te. Nzambe nazotombola kombo na yo. Merci éternel, lorsque natombolaka kombo na yo Nzambe, nabendaka nde présence na yo. Lorsque natombolaka yo Jésus, et Nzambe papa ezande bolingo na yo papa etombola makana kata bomoi nanga. Yawe lorsque natombolaka yo Nzambe, lorsque natombolaka kombo na yo Yesu, ezande naza ko attirer présence na yo, naza ko attirer présence ya ba ange pene na ngai, bisika oyo puissance na yo Nzambe za ko kita sur le plan Père de gloire. Alléluia. Spirituel na katabo mo inanga Nzambe ezokomisanga un homme extraordinaire. Nazotombola kombo na yo, nazotombola kombo na yo. Natongwa lelo Nzambe, yawe banda ko transformer intérieur nanga, adoration banda ko bungola kati nanga, adoration banda ko bungola kati nanga, banda ko bungola ba prière nanga, banda ko bungola vie spirituelle nanga, banda ko bungola vie chrétienne nanga. Oh Nzambe na bomo Jésus, kulo na pusani epai na yo papa, kulo na pusani epai na yo Nzambe papa. Yesu Kristo, yawe natongwa lelo, yawe natongwa lelo, na pusani epai na yo, na pusani epai na yo. Nzambe bungola kakati ya moto, Nzambe transforma kabomo ina moto. Seigneur, merci parce que tu me transformes. Seigneur, merci parce que tu me transformes. Natongwa lelo Nzambe ozokomisanga moto makasi, natongwa lelo papa ozokomisanga moto nguya, ozokomisanga moto nguya Jésus. Et voilà papa nga na pusani epai na yo, yawe nga na pusani epai na yo nkolo na bomoy. Et Nzambe na bikamwa Jésus, yawe na pusani na sama kolo na yo, yawe na pusani na sama kolo na yo. Nani azalo kola yo Nzambe, nani azalo kola yo Adonai. Oh papa na bomoy Jésus, kolo na ye na sama kolo na éternel. Tombola mana yo Nzambe makoki nyonso, pambola mana yo na ngai. Yesu, Nzambe na bomoy papa na nitoli kombo na yo. Merci pour na tongwa lelo, merci pour na tongwa lelo. Nangina mona puissance adoration oyo Nzambe ebanda ko transformer kati nanga, ebando bendela ngai présence Nzambe, ebando bendela nga présence Nzambe. Papa kitana na kati bomoy nanga Jésus, papa kitana kati bomoy nanga papa. Yawe na tongwa lelo Jésus, na tongwa lelo Nzambe na kati adoration oyo papa. Yawe kitana kati bomoy nanga, ndiko nanga bando kitisa Nzambi, papa nanga bando kitisa Nzambi, bando kitisa Nzambi, bando kitisa Nzambi, bando kitisa Nzambi, bando kitisa Nzambi. Bien-aimé de le Seigneur, l'adoration kitisa Nzambi, ça Seigneur na matina tongwa lelo na kata présence na yo, afin que Seigneur Dieu de gloire, o bando kita na kata bomo inangai, kumisama na yo, o Nzamba makoki nyonso, lorsque nazotonda kombo na yo, lorsque nazotombola bonzambi na yo, papa yozo kita na kata bomo inangai, papa kita na tongo na ngalelo, kita na musala na ngai, kita na mutuka na ngai, kita na banzila na ngai, kita na misala na ngai Nzambi papa. Ya bando ebisa Nzambi papa, bando bongola kati na yo, Nzamba longola kobanga na yo, alongola ba souci na yo, alongola ba problème na yo, alongola makambo na nyonso ozo moni so pasi. Yebise papa merci. Oh papa bando transformer ngai, bando transformer ngai, bando changer moni seli na ngai, change mes perspectives Seigneur. Oh et Seigneur, l'adoration rend les problèmes futiles face na ba grandeur ya makambo ebele, face na yo Nzambe oza ko encourager nga. Yebisa Nzambe papa na nzela adoration tongo na lelo, na banda ko sentir courage, na banda ko sentir courage lokola roi Josaphat ayokaki courage okende koluka yo, ayokaki courage okende koluka yo. Yebisa papa na tongo na lelo Seigneur Dieu papa, nazana posa na yo, nazana posa na yo Nzambe, makoki pe makasi na zue pa ina yo Yesu, makoki pe makasi na zue pa ina yo. Banda ko yebisa Nzambe, banda ko yebisa Nzambe, yebisa Nzambe papa na tongo lelo, yebisa Nzambe papa na tongo lelo, kolonga na pusane pa ina yo, makasi na zue pa ina yo, makasi na zue pa ina yo. Tika ngai na yebiso Nzambo za malamu, tika na yebiso za malamu. O papa tango zozwa Seigneur ko banga na ngai, ozwa ko banga na ngai Nzambe, o komisango makasi. Merci pamba ta adoration tonga lelo, ezo pesa ngai makoki Nzambe ya kotombola yo, ya ko yebiso tu es merveilleux. Oh bien-aimé de le Seigneur, yebisa Nzambo za malamu, yebisa Nzambo za malamu, parce que na tonga lelo tango nazo komisa yo papa, ozo kita na kata bomo inanga, lorsque nazo komisa yo Nzambe, ozo transformer intérieur nanga, ozo komisanga moto amakasi, okomisanga moto akolenda, okomisanga moto amakasi Yesu. E papa ozo longola kolela na
ngai, ozolongola bakobanga na ngai, ozolongola bakobanga na ngai, ozokomisa nga moto makasi Nzambe. Lorsque nazotombola yo na tongo lelo, lorsque nabwaki mabolongo avant nakende musala, Nzambe ozo délivrer nga, Nzambe ozo guérir nga, atako nazalaki maladi nazokangolama, parce que naza ko élever kombo na yo Yesu. Naza ko élever kombo na yo Yesu, na katsa bomo ina ngai mobimba. Je t'élève Adonai, je t'élève Papa, mosusu lokola yo azati, na tondi kombo na yo, na tombo yo Nzambe, otomba malikolo ya nyonso, otomba malikolo ya nyonso mo santo a Israël. Papa nazo tombola kombo na yo, koleka ba kombo nyonso, koleka ba tata na ngai, koleka ba mama na ngai, koleka milimo nyonso, koleka ba président, koleka ba empereur, koleka ba roi, koleka ba juge, koleka ba magistrat, koleka ba généraux, na tomboli kombo na Nzambe, koleka ba musicien, koleka ba mécène, koleka biloko nyonso mokili. Je lève le nom de Jésus, likolo na nyonso na tongo na lelo, Nzambe tango nazo tombola kombo na yo, ozo kita pozo moni sa puissance na yo, ozo kita pozo changer ba perspective nanga, ozo changer ba idée nanga, ozo changer nyonso ya ngai. Oh Seigneur, merci, parce que tu es merveilleux. Oza malamu mingi Nzambe, pona bolingo na yo Yesu, pona nyonso nkolo saleli ngai. Yango na papa naza reconnaissant ko pusane pai na yo, na ekotonda pe ko sanjola lisusu kombo na yo. Mo santo a Israël obongwanite, Nzambe makoki nyonso, Nzambe alola, papa ya bikamwa, pour permettre biso lisusu na tongo na lelo, tozonge pai na ye. Il s'appelle Jésus-Christ, le roi de rois, le Seigneur de seigneurs, Emmanuel le Dieu parmi nous. Olo na biso to pusana ke pai na yo, Yawe Nzambe to bwaka kamitema pe mitolo na biso pai na yo Nzambe. Natandeli liputa nkolo kota na kati ya ndako na ngai, tambusanga lolenge yo lingi, monisanga nkembo na yo, talisanga bunsambi na yo Jésus, nangi natalila yo, nangi namona yo Nzambe, nangi natambola na yo nkolo na ngai, pe na simba bikamwa na yo, na kombo na yo Yesu Kristo Nazareth, Nzambe makoki nyonso, Nzambe alola. Alléluia. Yebisa Nzambe, papa na bandiko tonda kombono na tongo lelo, na bandiko pambolo parce que tu es merveilleux, bolingo pe bonzambe ndeza kotambusa biso, alangonga malamu yango biso tozaki na kata présence na yo, koya kotonda pe kopambola lisusu kombo na yo, pona bolingo na pe bonzambe na kata bomo na biso, osambeli na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. Na komisi kombo na yo papa na biso, na pamboli kombo na yo mo santo a Israël, yonkolo ya makoki nyonso. Osali biso grâce lelo Seigneur to Yesu na sama kolo na yo. To ekopambola kombo na yo éternel notre Père, pona ngonga malamu nkolo pesi biso. Nini to pesi pai na yo soki merci te. To sanjoli kombo na yo Père de gloire, bolingo pe bonzambe nde tambola na kati na biso. Yawe pambola mana yo, kumisama na yo pona tongo kitoko pesi biso. Mon côté azalo kola yo. Merci pour la grâce, merci pour la bonheur, merci pour la bolingo na yo nkolo na bomoy. Yawe totondi kombo na yo, to komisio lisusu parce que ozali malamu mingi. Opesi biso pe mana bomoy, makoki pe makasi ya okota na kati ya culte d'adoration na biso. Nzambe pesa biso makoki pona lobi kuna, pe pona lobi ekoya, afin que Nzambe papa tozala bato oyo, tokotonda kaka kombo na yo. Yawe obongwani toza Nzambe ya makoki nyonso, toza Nzambe alola, tika kombo ne komisama, kombo na yo pambolama, mon santo a Israël, de tobondeli biso banso. Bien-aimé de le Seigneur, nangaki na tikela yo ata 5 secondes, okaba journée na le pai na Nzambe, kola tambusa yo, azala na yo, abomba yo, abatela yo, yebisa Nzambe papa kiti sa présence na yo na banzela na ngai, na mituka na ba moto na ba vélo, na ba hélicoptère na ba avion, na bisika nyonso nga na kokende na bandako ya bato, na ba maison na misala, Nzamba azala na yo to sambeli pai na Nzambe. Yo nde mofuti malamu, otambusi malamu ezali kaka yo nkolo. Yawe yozo tambola na biso bisika nyonso. Topesi yo merci pour la présence na yo. Topesi yo merci pour la bolingo na kata bomo na biso. Grâce et louange, nous accompagnerons Seigneur Dieu de gloire tant toyembe la petro tonda kombo na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, olo ya makoki nyonso Nzambe alola, papa ya bomo yo asangisa kibiso, de tobondeli biso banso, lokola moto moko tolobi amen bala misato. Amen. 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 Olobi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Le bas, oui, le bonheur et la grâce. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tout le jour de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, de Telobi. Amen. Voilà, bien aimé de le Seigneur, ko la pambola biso. Betela kaka nzambero maboko makasi. Et les alimokolo ya liboso, na kati ya 5 matinée na biso.
Tozo continuer kino vendredi na kosenge pa na yo kozanga te. Bate biso sur la puissance de l'adoration. Pour la pambola biso, bonne suite de journée. Ce que Jésus Christ Nazareth azongite. Tokutani na midi na katalo sambo na biso to bengi Golgotha. On a bate biso. Merci et ciao.